chaîne préférée na bino Remangol TV. Il y a mon boss, respect à mon boss, Blaise Mangimbi depuis Canada. Remangol TV, Remangol TV, Bonjour, bonsoir, Mbombanyo Soborolanda Biso, Bolanda Masolo, 100% Masolo ya Mboka, quand vous êtes à Masolo, 100% Masolo, c'est à la Nio, sur la carte ya Masolo, c'est ça la pièce, il y a blessé votre casse, il y a blessé Mboka, Congo, pardon, my compte, il y a un mini, il y a un photo, sur la mini, la carte ya Masolo, 100% Mboka. Bandeko na ba ko ba yi ko ta ta so wala bo na ta na yo esa na sa on so na ka ta ta reste le te ko na mo ko ya ba star mo ko na na nga ko so mo na ba ta star ba to te ko sala ba to ba ya ba so ba ta ni bo na ta ya ko mo na se te ko sa ko sa ya so na yo so na so se ko so na mo ko ba star na na ebiye la musique a soigné les mauvais aussi. Merci beaucoup pour le respect fanatique, mais surtout les 5 serviteurs de Nino, Bosco Mumba, pour le Narami, pour la paix Sarabino, nous comme nous aussi par rapport. Et là, on a dans la bino, pour partager toujours, selon mon idée, c'est de partager. Merci vraiment pour la disponibilité encore, président. Total à Québec, je vois que nous sommes 100% sur la montre à Yare Mangol. Il y a président Blaise Mangimbi. Président Blaise Mangimbi, Bosco Mbaye. Ça, les aides qui a passé. Président Blaise Mangimbi, Bosco Mbaye, Yare Mangol depuis Canada. On a 100% kolingaka bato oyo moto ezali oyo azopesa azolakia petit plus na oyo bakestion oyo ezoderange biso me na kati ya masolo président leo kotala ndenge mamongo ezokende ala bafite sonde obana na bino moko Bala belaki ndenge ndenge ezalaka kokolokote na nzoto moto abeli ntina soki abeli kobala liwele Merci beaucoup, Maman Katia. Ça y est vraiment bien. La question pour Tuninga, on a évité la minute sur son encore répondre. On dit que ça y est plaisir et téinga de côté, c'est que nous avons monté dans notre vie. Donc, tant que mon tour est là, il y a un peu de ça n'a pas si vraiment ma casse. Total, banda, les cognons surtout, les grands, les masters, dans la génération, il y a surtout un bout de aussi comme ça. Si on a un écolo, le banda qui n'a pas de côté, n'a pas de chico pour au moment où on est au Oyo ko jouer sur matama ya vena biso dali Kambala tapis rouge sont tout domina ça vraiment les sons de on a vu na part on a retenir ça que donc tina moko ya komumo na grave zate tina moko ya komicha lo zate tina moko ya komona kenala spécial na motulo zate soki to yebi que lobby to ko benga ma pauvre on a moment oyo tout ce qui domine tapis rouge mon père est sérieux, auto yebaki. Tandis que bien alors que bien mingi aza donc aza na niveau moko ya likolo. Donc niveau moi likolo tant on liwa mutaki dans liwa niveau likolo to riche to nani. Za suite biso mo nyoso to kuma na kombo moko ezaka pauvre. Donc c'est qui est na de faire Mobutu bakoni batu moko ba on balé obenga ba pauvre ko ba kufi. Donc l'occupé de scopé, nous avons tourné, nous avons vraiment passé, c'est le moment de millénaire. Mais il y a un lobby, ils sont là, le moment de millénaire, c'est un peu ça. Vraiment, on a fait une réponse à l'eau, comment la question, poignard, moto, poignard, ma place, c'est
ya église mpe ya bumba nini osepela mpe bao bayebaka ote bayeba yo ya bumba mo bumbanga na epaster moko azalaka église oyo ezalaka banyemba bien vivant tobeka na kokundola mpe eza ya solo mpe ya parce que bumba soki eza bumba yango wana papa na ngai babi makila babwakaka ngo te yalo makila eza yalo mon papa que j'aime bien, Gilles Lumba, apôtre Gilles Lumba, ça papa pour la petite Bosco, ça papa pour la petite Cédric, parce que comme on a un là de la Cédric, comme moi Bosco, comme moi pas, donc comme moi on a fait ça moi na Gilles Lumba il y a des Bosco, moi na des Bosco oyo, mon commis à moni ça qui était naza capable de osani, il y a beaucoup de peine naza parent, donc moi on est pénal Bosco yéyo, apôtre Gilles Lumba. Zambé akoba kopesi osusu inspiration ndenge azopesa. Vraiment merci esika zomi apôtre mosala nzambe respect moi biso te bakokoka na se ya kitsa nzambe kosenga merci ebele na bino asala mosala rapport mosala mokolo to mikolo eza so papa kufi batiki moza na théâtre eske c'est la peine chose ko babotika yo na ça so théâtre. Bon, yangai ezala te ke papa tiki ngai yangai soki ke boyoki ke Bosco akomi représentant légal lobby to lobby buna to lo bakenza mbene mtabengi parce que nazalaka déjà bon omoni papa nyoso oyo bazali bavisionnaire pardon bavisionnaire nyoso ya l'église bavisionnaire nyoso ya l'église contredire nga te kaka bango nyonso na nsima nango seka banimona bazali kolemba lepoka neke komoni papa baruti abengi mpe mwana babazenga remplace na kati ya papa yo mpe tozela ye azwa ntan ya ozabime na papa ngai na vita ya ovanda na papa esika moko te yango te moto ekeseni kozala bumba te no abumba deja oza mwana ya liboso expliquez ça à l'hôtel. Na répondre yo par rapport au ndenge olobi ke baruti atikeli mwana na ye ebonga atikela moïse edi na bali ye moko ava kufa aloba eteke na tiki nini église na maboko c'est ça siko Bosco aza mwana Gilles Lumba nalobi te ke lelo oyo Gilles akoke liboso na mama tonga na koke liboso na ye moto ayebi jour mpe date to heure ezaka nzambe soki abengi Bosco liboso balevi baza bato mpe l'église bakambi mpe l'église baza soki mpe abengi Gilles liboso nzambe alobi ke te lingomba oyo mpo ekende selon volonté na ngai eyosenga mpo Bosco azala wana tokoboyaka ila ya nzambe te non natika Jean-Paul Mayet atiki lelo azwaka Jean-Paul Mayet atiki lelo azwaka non aza comédien oyo lelo nga mpo na nga na perdre déjà moko oyo ezalaki oyo nga na bandeko kosepela na façon na ye tosoki tomina idole na nga ezalaka ve janifai mais ce que moto oyo apesanga oui moto oyo façon na bandaki kojouer façon na ezalaka sur scène bandaki kosalanga vraiment bien moto apesanga mpena sentiment osala théâtre mais moto apesanga buya okota na kati ya monde ya théâtre eza masa nanga junior osaoul Junior Lusaoul, na boya faut tout ce qui domine azalaki mutu moko apesanga posa ya kozala bien na bato po place ya zalaka oyebana te soki akomi wana monika place d'artiste ye mpona ye kaka artiste soki artiste comédien aza mposa ntango oya boyeka cri na ye ebilengi soka boyaka bino tout ezala yo mutu kutu kombo eza te omemi oka pa akomi na ambiance na yo aza différent na superstar ebele ya mboka na biso ata bojouani ata dinzonzi mikola omona nini ata lokwa mpo moko ayebi otopesi ye mbote asabasaba donc yo lokola yo lekaka no na papier ya lekaka na tv yo lokola yo jouaka na liboso ya caméra te jouaka na batelefone ya jouaka nde na caméra mais tout ce qui tomi nazalaka bongo te nde mona vi nanga janifai baza bongo te donc ntango deya na perdre ye namona déjà donc fide moko ya makasi oyo eza parce que bato minene baza ebele na kati ya naotika théâtre te naotika toujours yango po
nateyaka déjà bafilme yanga nyonso mobosi oyo asalaki po toyeba ngai etiki beaucoup sonner convaincre ayebi napesa histoire moko te ya mabe donc napesaka bahistoire moko oyo eteyaka bato ezongisaka bato na nzela ya nzambe mpe makasi ya kosala sikoyo yango wana tokomemango kaka yango wana soki tokomemango kaka na bonzambe po ekende parce que deja nzambe atia kati eloko kati na ngai ateyaka deja na ndenge ya makambo ngo ndenge ndenge na bango babinaka bio epai teyaka oyo omemela bango tozosenga liwa ya papa bumba te me tozoloba parce que toza na se na mozolo etali na se tozoloba makambo se okoya eza te keno soki eye tolobaasalaki ngo mpo motu bakufa te biso tosala biso po tozala bomema babino sage voile madewa ozala ndenge wana oteameli oza ene ya bumba ya gile bumba yango tosolola yo okeza na monde toboyi te paster na biso otangi wana ye mpe aza ameme ta paster ameme ta mpe asalaka me estce na église bakoyamba yo mosala oyo osalaka te eloko mapeka tokotaleka na bon kati nde nalobaki même art eza inspiration epai par parce que naza motu oyo nabandaki kolinga mpenza théâtre nandaki kolinga mpenza théâtre te nandaki kotala motu napansaka te ke un jour nakoki ozala artiste comédien mais eloko esalanga bien ezaki nzambe ntango alukaki akotanga na kati ya monde oyo afongolanga na bamayele mosusu ya makambo oyo natanga mponga nakotanga yina te natanga yina te nasuka donc na niveau d'étude nanga na mayele nazala nango na bato bakamwa mama félicitation kotala mosala na yo eza te keno na flatte oyo na nsima mokongo félicitation eza parmi bato basalaka mosala son talent théâtre ezo édifie eza mpe bien okuta kozobalanga te bongo eza te keno na ça n'engage que bon. Okuta kuzoba to kutalite vraiment bonne formation. Otanga inete ni do. Dosto explorateur. Ya kana nzambe ngasuko nde nalobi okotala na monde art nzambe nde ngai nakota ntango nakoti monde art ayopesanga mbala moko mayele ya koluka kosala nini ocréer scénario créer mpenza scénario ntango nayocréer scénario film ya liboso nano natourna yango te oyo nzambe inspiranga nano natourna yango te histoire ya vie nanga mobimba histoire ya vie nanga mobimba dans film wana nalobaka mokolo na kotourna kango eza bato bakolelaka bato oyo bakoyina bato na kati baza bato mpe bakokoma kanda-kanda na bandako baza bato mpe bakoluka mpe ke bazonga na nzela baza sikoyo ntango nzambe inspiranga eloko wana akoma kopesanga mwa bainspiration na badetail mosusu nga chaque fois nazalaka na bato nakutanaka na badéception nakutana nango inspiranga histoire neti film oyo tozwaki pusikuta tobetiango ezalaki inspiré par rapport ya makambo elekaka na société parce que nga nazala nakangama eloko moto naza artiste teke nasala kaka nakekaka na bolingo te kimboki eza na bato mosusu basuka pusikuta tomonaki escroquerie eza ezotambola kati ya mboka na biso tolongwa na pusikuta toye na mission divine totali mission nini oyo diable aloni na kati na mboka na biso totali mission diable ekomi koregne koleka ata mission ya nzambe na kati na biso epela bato bakomi kopesa na bango nzambe mokongo bakomi kotala banzela mosusu babosani ke moto akeli na oyo bino bokende kotala ezaka ya nzambe donc yango tosalaki mission divine mpe tokona kosukisa yango tomonisi bato omo nzambe azaka na nzambe akotikala nzambe quelque soit nini ye nde aza maître ya nyonso toye na douleur profonde eza filme moko oyo bato baotala bakomona yango bakomprendre nini oyo bosuku alingi aloba place wana donc kotalake likabo wana eza oyo nzambe atie yango wana mpe ka oyo tokomema ngo epai ya banini soki nzambe accorde grâce tozala tokamba église wana tokoluka tokutana na basuksi badani scandale à l'église, vous avez maintenant les solos, tout sera qui n'a plus pas la papaté. Ah non, parce que scandale à l'église.
lelo bandeko na yo bazasali kama modele oyo baza koteya biso na nzela loyembo on n'est pas cité les noms yo yebi eza awa na 100% masola mboka esolaka nyonso eza masola mboka oyo ezolonga bandeko baza vraiment sali eza na lelo dosimbi ye maikala mbai Moïse Matuta aussi bakenda bango nyonso wana yo mpe elenge lokola bango moko mpe ya mwana basala nzambe soki lelo conseil quel conseil donnerai oyo kopesa na bandeko na nga oyo bazoleka na moma oyo na makambo oyo kokoyeba soki conseil nga na kopesa bandeko nyonso tu wana oyo baza kati na nkolo mais baza na bahumeur ezobima oyo eza ya bonzambe te ya koloba kaka te tozonga na présence ya nzambe kozala vraiment malamu mingi tolongwa nanu na makambo oyo eza mosika na nzambe omoni eza vraiment mpasi mpe mawa babi mai eninganaka pamba te moto mpe atiaka ndoko bisika oyo mbisi eza te so otie ndoko bisika oyo mbisi eza te osala perte malamu otya bisika oyo mbisi eza po oyebi te ata ya monene te me ya moke nasala nini nakanga na bénéficie na mwani na ngai na tie wana ekende pamba te donc soki ebimi wana nzambe nde moto ayebi yango oyo tomoni toyoki parce que eza vraiment bozoba donc tozongisa bato mbala moko na kotalisaka ndenge elobamaka na bible mokolo suka tokomona makambo ya sorte na sorte bato bakobima na ndenge nyonso tu bakoloba kombo ya nzambe me bamisusu baza ya nzambe te donc tozobungisa bondimi na biso boyambi na biso likola basentiment oyo eza mitina eza vraiment malamu mingi te nga nayoka bapasi ndenge bato bakomisaka bapaster banzambe na nzambe donc yo ozwa nzambe otya ya kote ozwi paster otye nzambe omona mwasi ya libala aondima mobali oyo ahonore ye apesa valeur te ndenge epesani serviteur de Dieu oyo aza mosala nzambe aomérite honneur double honneur mais bible elobi avant ekolongola lipoti na liso ya moninga longola nano na liso moko donc okoki koloba te ke ekolo ya fufu oyo napesa ndako wana tandiske na ndako no moko nzala ezaliosala vraiment te na eloko moko tokobomisa place wana nzambe apambolaka motu kolandisama ya motema natiki veuve moko to orphelin moko aosouffrir aza nini bakoloba mais pasteur oyo aza na compte temps mosusu ya $10,000 nga nake kopesa $1,000 oui veuve wana to orphelin wana apart lipamboli na yo ntango mosusu ekomeme mpe na liwa mais ondimi ya kufa likolo kozanga mais oke opesa pasteur oyo aza deya na compte moko boye oyo aza na vie moko bien oyo azangi ne ya kolia te omoni eloko moko nga nakotana eloko wana non prophète ya makasi ezaka ye mo nzambe yo ndimi teke yo mo nde ozala pourkui omiba ndoto tolotaka ezala déjà baprofession nzambe mo yo nano oza na mwana paster ezela na bino bana bapaster olobaka akoma bapaster wana nde eza bona motu ono yo mpe paster yo mpe nini nyonso ka boke kuna paster boyaka bapaster to olobi tozelaka soki mutu aza te yo mpe ozwaka assistance parce que koma nango kongo nde na politike batika bana bango ndenge yo mpe na nini kote wana ozalaka moi makambo na oloba meme yanga ndeko masala ngani mama 8 les grands réalisateurs nga nakutana na lipamboli moko nakaba 500 francs mobimba nga 500 francs wana na ojoué bavi na nga josé de londre sida bilelo anta répétition na nini na café géa topesi mbote josé de londre manga okosana source de josé de londre encore une fois yakosana source elongi yo oyebisa ye siko ye aoyebisa yo naotindele lie oyo ota nango omona mpe osenga numero nongo nauta café géa répétition nabima bandatongo na lilo te naye napesi répétition nazala chef ya répétition metteur en scène disciplinaire aussi nabimi mobimba nanga 300 francs oyo basera na transport oza 300 francs naye nakotanga kati aka receveur atindika mama moko boye akota te mpo mama naza na mbongo navanda natala mama natuni na bi mon frère mama oyo aza lokola mama na ntango mosu lokola koko na yo soki kokono aya kota na kati ya motuka yo otindi te boye mpo meme kaka 300 francs c'est quoi ça va
soit 300 francs, mais ma maman n'a qu'à on a 300 francs, la si maman n'a qu'à na tika na komi na tourné au tala souvent on les capé na TV na chaîne moko. Habité, na ok ne ti masina. On va faire masina na quartier 3. Habité na beta porte. Na beta porte so na kutela muda, ko so neni ya OK habité na otala mutu mo liboso. Ka liboso. Na ye na koma na bitabe. Okoma na komi na bitabe, na mo ka petit mo abimi. Viens Bosco. Mutala bo. Yaka mutu mo abengo na kati. Na poti, Bosco neni, na lelo fo, na uti na Paris, na poto boy, na leza yo makasi na merci beaucoup. Uti wa mute na vanga kana sima, na otala mutu école Karai to. Kasi bon biso to za, utala mutu yo zo to vanga ndanga ngazite na kopema na muke. Bon sima, na otala ko ye artiste. Zoga, na on kana pembe sa makolo, na uti da musika. Fato vandi ko solola, to seki na meli. To lié, papa fili, à $50 à Pessa. Dans une bonne mois, on a tiré en poche. Quand on est au Fanta, il a fait la télé. On a dit, ceux qui n'ont pas 300 francs, on a tabé la maman, on a dit, est-ce que les gars ont $50? Tant que nous sommes tous les gars, mais maintenant, il y a juste la direction à Nini. Il faut que nous fassions donc, les athées qui ont gagné, on a bénéficié de $5. Nous n'avons pas de moula. Quand on est au petit mois, on a tout le monde a fait révéler. Moi, je suis délai. Fondation Immaculée, dans l'hôpital Moko, avec un Bosco, dans le mois après, on a tout que c'est ça, moi, tu n'as pas d'hôpital, après ça, moi, dans l'hôpital. Donc, dans l'hôpital Moko, on a mis na Kinkole. Comment l'hôpital, on a donc au solo là, comme une place on a tout foutu à foutu mbongo ko ba bima. Docteur, na ba maman moko, balobi fali kupa. Ayaki l'hôpital à la domicile plus de 150 personnes à 4 hôpitaux wana. Fali kupa. Et ça fali kupa tara bini pana. Parce que ceux qui tombent que do ngaye démon. Mais ils ont un pasteur mon pote au hasard ba million qui na ko l'hôpital mo ba ke ba boss. Combien de ba les kala mondial. Boss na li songi na gouvernement. Mais ma serviteur d'équipe a ça bon, pourquoi ce que vous dites que c'est la caillou, mais pas tout le monde souffrir dans la tête. C'est pas un peu comme un camarade. Donc, on a bien. Parce que vous avez passé, vous avez encore une place dans l'esprit, un peu au côté de mon dos, parce que c'est un zambé. Parce que finalement, on est moyen, ce qui est ce que tu as vu, on est en zambé, parce que on a mis la vie de cette partie. C'est là la tête. On a maquillé, on a déjà, on a Gilles Boumba, la vie vivante, on a besoin de temps que ça la zambé. On va passer le temps avec tout. Car on est aux Olobawana, Fanny le lot, au lever le mot est à pied. Bah, on a vu sur un bain à présent, la photo de mon voyage, ma vie sur la zone. Bah, le but fallait au bain. Quand on se levait comme ma papier, il a fallu maman expliquer 5 ans à la face. Quand on a gêné le corps à Fanny, alors ça la moussala n'a yé. Moussala n'a yé. Fallait aussi la moussala n'a yé. Alors que les femmes, je rappelle un bon. Mais quand on bateau te voit, quand on bateau se passe à la 40 ans, la photo européenne, il y a qui n'a rien, comme exprime ma bête, à combien de côtés, à combien de côtés, pas au combat, parce que le culture en bord les airs, musique n'a pas de total, mais des deux à cause de n'a pas pour la parce que ah on a RDC na IAC comme moka pépinière tout ça mais quand na moi ezaleli oya mabeba de koso basaka mokuna ba iso bande na biso ba beta te ba sarche ko pour les de la bana osuna fali fallait so za ko na bango so te batata so fallait za ko na bango za mwana mais ba so ko ya fala a beta mais fallait wana ko za mwana na ye aso ya partage on veut le moins très capital on a un truc que par rapport au sel fallait bimisa ba fallait apesa bato fallait solo la fallait ba obenge mokutu mais mokutu mita ya fallait la minute à tasser la émission fallait so kuta na ko sepeli fallait sa bonga so ko kuta na place mangi to mangol ko sepeli kuta na mbokani ya mala ida sape ko sepela ha ko lo bana ngai ona yo bande ko wana ilo ko ba salisa mala mteza ona mito ezali fallait ko beta to ko beta te ko la na musicien mo boyo asuka ne kana sima awa azara suki orchestre suki ya soke suki na lelo ko mane kombata ba sepe na éviter pas oui ça boketu mais ce qu'on y est à te ka iskete
iske na ye esuki ekonga basection bana bao batambwisa ngo na bandako na bango siko okombatre fali na ndeni nyongo ayesonga bi fali asungaka siko kozoboya fali asala mosala na ye take yo artiste take okoloba nini na bandeko wana parce que baope baokamaka bazali bafali abeta oyolobi non eza eloko moko eza vraiment mpasi eloko esalanga mpasi nde bandeko na so bakombaka tosilika na likambo oyo tokosilika te artiste aza lokola soso aponaka place akokeneli eloko te donc akobima na lupango awa ata lupango oyo babambake mabanga akotaka mpasani alia fali kupa na babétise nyonso to bango banini na baartiste azala te aza président moko azala simple aza play bakosolola totika barankine moko eza na ntina te babese mosusu so toza na mposake actualité zonga beta misiki baosepela na yo reke olukake natyela moninga libaya moko bopasi basanti ke ngande mabesa kati na biso bacongolais yango wana tolingi kose faire voir na bato ke biso nde toza baspécial na place toluka tosunga culture congolais to mboka na biso Congo ebonga ekende liboso mais biso tolunga tosala nini tosala makambo ya bien te tomonaka nani Samuel Eto'o atongopi te na monene na kati ya mboka na bango tomona bato ebele basala makambo ya nini ana moto modike mpe batonga bopital oyo ezosunga mpe mwa bato okapa mpe yo motu oza na posa mboka oya mpo tonga eloko moko osunga mpe osali ba40 ba50 kuna po olimo wana ekoti yo olingi otelemela donc eza na wana nakini ozonga ata ya nsima ndako ate na bakulu makala eza te alikomiso esili mabe oboya mosala mosala na ye eza mosala te oyebi yaya moto ozalaka tobomisa ozala vraiment bien eza mpenza bien toyokana tozala bomoko osunga biso makasi fali pupa aza ndeko na yo président Boketu fali pupa aza ndeko na yo aza mosusu peti na yo eozala bien abeta concert na ye mwa moke azwaka na fali pupa asungaka asalisaka bato aza mpe na mabota oyo etelelaka mpe aza mpe na l'équipe n'est pas en bateau parce qu'on a pas son amarandira na ye topesa ye chance ezala vraiment omeka kosunga parenthèse na likambo etali fali poko mais equipe opération ekomi obeti na foto tozwi match kotokotoa mwasi afali na yo ekotiti tozuki na bakoko na barrière parent na oyebi pesa parce que soki babengi bino bakombo moko kotope na ndenge no komi obeti kuna babeti donc continue kaka na basola ja 100% mboka 100% mboka parenthèse na likambo FCC Tokage. Bon, Bosco Kumba azala ni parti. FCC Tokage Bosco Kumba azala te. Bosco Kumba aza Congolais. soki boza na liwa bino sokokoma bolingo bobengana na batanga kulula omo akende kozala komoko mais sikoso ekota ndenge okende badélégation yokende fcc nokende na cash liste kabolaka to nde ndenge na koexplike eza nini yango moni lomo ere moko na bayaka banga kokota meme l'association oyo eza na kati na biso oyo ANTPC to kanisa to nini emeli vivant to nini nyonso toalaninganga kokota mo te parce que na ntango ya matanga telefone na yo numero ne ezalaka pa moto nyonso mais na ntango ya likambo moko oyo eza kokabola mbongo eza ne mbongo nde koloba te na ntango loba bien na wana répertoire ebungisaka banimero mosusu ekweyisaka ekweyisaka mo ndeti numero telefone nanga eza boye na ntango oyo tolingi tokabola mbongo nasali na ntango tolingi tokabola mbongo nasali réduction ya banimero na ntango oyo mbongo ya kokabwana te na ntango ya matanga nde nimero ezongi na kati ya place tozongi misala donc eza vraiment pasi susi nango ezalaka nini moni même kokende ozala na FCC to ozala na cash
oyo bazozwa occasion ya kokutana ntango mosusu na mama Olive Lembe to na mama Denise bazosanga nini ya koloba mingi baokendele bakoshimama na intérêt na bango moni susi oyo banda liboso moto abanda liboso koyamba baartiste comédien c'est mama Olive Lembe mais moto akenda koloba sur mpasi ya art aza te tokenda kolobaka toujours intérêt na biso nasalela bino nini mama limama bana no bazokufa bana no na bazokufa banini bazokufa ça va moi $500 moi $1000 ok moto atunyo nasalela bino nini nasalela bino nini projet d'avenir eza te sikoyo ntina nini sikoyo ya bassociation eza ntina nini tosala biloko wana surtout nani akoki kotema moi mpo na nga bakotya ANTPC eza comme association moko ya biso nyonso baartiste et comédien bazwi sikoyo ao etikala batia comme baselile kuna basuperstar eza mpona makambo etali réunion ya matanga tokita biso nyonso tokoma basuperstar soki réunion ya matanga mais na ntango akokabwa ndeti makambo ya mama Denise tomonaki okala bafoto osi tukabotaka na Facebook mpa baidentifie yo kwa mama Denise yambaye bakomedi ye apesa ye 15 tomonaka yango eza vraiment mpasi omoni ndeti biloko boye eza bien kosunga kokunda mutu mais kosunga mutu ntango aza na bomoi eza très important mpe $35,000 wana oyo ebimaki wana yokandi soki ntango ndaki bandaki kokotana na pasi wana ya opération wana azalaki yango $35,000 wana ebima ndaki akende na mboka libanda ya mondele mpe na poto wana bakende prendre soin na hôpital moko $35,000 eya ezwa transport na ye na mwa quelque traitement na ye na baséjour na ye soki bapesaki wana nini wana nyonso ndaki alinga bakufa baope bakepa mama ni mama Olive Lembe Kabila 20 000 na bango oyana bafamille mpe désordre kote kuna mpe désordre sikoyo mpona ngai basi bato bakutanaka bien nde moni soki bamama na biso wana bakopesa biso leson biso baa nyonso to ezala te ntango moto akufi bokungi ebino moko pourquoi bobengaki non ela omososali bongo tokoma kosala appel soki moto aosufri il faut moto aosufri baosala appel mama pourquoi nalobi bongo parce que bave na biso wana baprésident na biso wana balandelaka likambo ya moto akufi mpo bayiki bainteresa mais soki moto aza na bomoi eloko wana asala analyse wana nalobango na émission moko déjà tobengisa bato tozosala bappel mpo pululu asali ntango pululu akufi mpo pululu akufi qu'est-ce qui manque tosala bappel wanda pululu akufi tosala bappel ndenge Dadi Dikambala aza na hôpital ndenge météo aosufrir tosala appel tingiting biso ekufa nani aosala appel Caleb aza molobeli na kati ya mboka oyo Caleb aza artiste monene na kati ya mboka oyo qu'est-ce qui manque po aluka asaluka solution mpona tingiting atie bande passante naluki te ezala sikoyo artiste oyo aza po ayebike tingiting aza vraiment reconnu te mpo mama Olive oluka ntina atuna tingiting yango azala ndenge nini tingiting aza nani aza nani mais soso bamoni ke mutu contre l'association wana soki batelemi soki totelemi moto azala bomoi tosauve tomoni ke bato baye kosunga te ntango moto akufa ye na mbongoni tokokwaka ngo mpe mama moto oyo atikala na morte éternellement aza te moto abimakaka ata batienga alobaka moko ntina moko te soki lelo nakufi oyo ezaka très important okutungo libulu botienga meme na mabaya ya kobetabeta botienga kaka na sani nake nanga nazosufrir namoni moto aye kobimisa $100 to $50 to $500 te
lobby na kufi wani koyana biloko moko boye oyo soki ya ndenge nini bino nyonso okoma na miso non c'est pas ça tous les artistes tous les wana bayebi ke bimaka bolingo ebimi lokola neti bozolela mpe natala na batanga koluka monaki yango bape wana tozela bino mpe na batanga dadi kitamba bolela mpe bake boluelue mituka oyo lobi nango mpe tombo na bino bape wana ayebi ke te ladi ndenge akufi boye soki mwa ndeti 15 000 ekimaki yana nauti basolution ke ekomi mobimba te nde ekomi mobimba te wana moye dadi atelema na mor ki abimba na olandela 15 000 na ngai bakundi na ngai eza wapi eza te moye alandi yango eza te so soki azalaki na bomoi ndenge aleki kobela wana batindi 15 000 ayebi ke ata aza artiste esango eya nini eya na matoi na ye soki amoni ta mosusu 10 000 to 5 000 aluka tuna vie 10 000 nange ekeya 10 000 ekeya oluka kobozongisa yango nakende ozwa soin ocomprendre sikoyo moye basala bongo eza te baoluka soki baya na nini na moment oyo akufi moto akolandela mbongo wana aza te soki olandeli yango baoluka batelemela yo ocomprendre eza vraiment bizarre yango wana baassociation wana ezosunga te totelema tolukake basunga baartiste congolais biso nyonso culture nini ministère ya culture ezalaka nango te mpona ngai ezalaka te donc ministre wana aliaka ne mbongo ya gouvernement asalaka ne makambo asali famille ebungi mais kolandela makambo etali culture ezalaka nango te baartiste balela en air eza bapo baza reconnu oyebi ntango kulula akufaka mini Jean-Paul Mayata aperdaki acteur na ye yesa réunion nini esalamaki ni na balingi bondomeme réunion esalamaki te aza artiste aleka mpe na tv acontribue mpe na conseil na kati ya nini pourquoi kaka bato baza reconnu grave baoni baozala na bonheur ebele mais baoyo mosusu wana bazosanga bonheur wana pourquoi parce que bomoko eza te tozomona na biso me bolingo eza te bomoko mutu na moto azosala nini na ndenge na ye ndenge mapenga mpe bosko na koyebisa domain 8 tocrée association na biso tocrée mpe association na biso bato mpe bakoya me mokolo kaka o tomoni ke molika moboye tobengi mama ni mama sunga biso mama ni mama ata apesi nini nonon mwende mama ni mama pesi 10 000 yokata mwa 5 000 yokata mwa 4 000 ngapi lazima mwa 4 000 tobimisela bato na 2 000 tozomisa 2 000 na lango boye tokosala ngo ndenge tobenga suka pene mosusu totya cotisation mutu moko apesa boye apesa boye tandis ke toza na 10 000 oyo mpe tokokosala likambo wana mpe tofinir yango na 2 mois bien ocomprendre donc eloko ezopesa biso mpasi baartiste congolais toza na baassociation oyo eza na posa bango moko bavivre yango omonake bave wana baotikalaka kaka balinga baleki bakendaka mpo bango bakontinaka kosombaka biloko baosombaka bafi wana bazotikalaka kaka baolingaka baleki bakende mpo bango bakontinue kosombaka biloko na répété presque o bosco na lobi président bosco lobi eza très capital bazotikalaka kaka basalaka biloko na bango bango bake na cash bino mpe na fcc yo kutuna fcc mpe oza na cash mpe oza na ona nakekinga kati te na mpe nakepa mokombono mpe batiaka place na oke nana ata komolanga poska yebana kaka na lie tokutanaka peti nanga bosco ndenge nini naotala yo me mokolo kaka mama di mama kobenga to mama denise première dame akobenga bamoko nimero bosco nayebi te etamse livre obi etamse ezala couverture na prochain vraiment na kati ya makambo oyo ezopesa mpasi kotala penake no baartiste oza na bolingo te bolingo yango ebimaka kaka soki ndeko na bino alali akomi ebele wana tomoni bamituka ebimi bino nyonso boye na bamawa moko boye bolati noir bolakisi ke bozaka na bolingo emonaka kaka na bamatanga emonaka na bamatanga mais boye kati na bino moko deja bolingo eza te esali mpasi na makambo oyo président bosco alobi mais tozokoka kaka na 100% masolo ya mboka na 100% masolo ya mboka na Lemangol TV bosapone massivement na Lemangol TV bozala jamais déçu parce que awa bokuka votre humble serment tika detere la katika tala za kola sa masolo na bino biso ezalaka ba 100% masolo ya mboka comment tozokontinue koyebisa na oke kochite na makambo ya lisolo na kozala merci na mpona disponibilité na encore programme ya Bosco, la chaîne d'ailleurs des camarades,
Ouais, Bosco, Azoko Baka, toujours chaque vendredi à partir de 18h et samedi à 10h. Azal sous na Bisso TV, chaque jeudi à 17h et lundi à 11h. Donc, place pour faire ça. Bisso TV, nous avons la pièce pour donner ça. Mission divine. Numéro de télévision, les pièces de Sika, où ils ont un titre. Il y a douleur profonde les pièces où ils ont un message moko où ils ont vraiment il y a Kati pour faire comprendre le bateau nani azanani et dans au salanine donc tout ça est éducatif donc continuer à éduquer pour la pièce et koya makamio surtout ezobima après wana na Bisso TV tozobongisa mokili ya lelo bokomona ba réalité makamio surtout pourquoi monde etambola boye pourquoi ni donc bande kona biso ba congolais tous en a souci na biso ba congolais aligné de connaître congolais ti ya mona lo ba biso ba congolais tous ba complexé donc complexe et l'andara biso na makamio surtout pourquoi on lingo se faire voir na ba tous yo kaka place au muningaza il faut là que ça que yo ndoza au-delà à nyon surtout biso ba artiste et comédien muto afuti la muninganda kwa zate muto abokola ka muto azate muto alesa ka muto azate to muto afuti la muninga mbongo ya chaîne azate ata 50 francs na yo na vie ya muto azate mais tina nini ya komona muto azati na te liboso na yo eza nango important te soit ndekono artiste nion surtout na valeur tozo mériter yango ndenge yo opesanga bolingo ndenga pe na kopesa bolingo mais soki okomo mona ke yo ndem toza spécial nkoliwe ko ya somba yango ti mkololiwe ko ya kanga yango lobake ngana za spécial yo liwo yo lukani pana mais soki oyebi ke un jour oza parmi bato bakotika mokili linga moninga lokolo nini ngaka yo moko koloba teke na kabaki na kokota bokonza lokolo est-ce que bolingo wana muto wana okabelaki wana okabele na motema bolingo non poko kabela mususu ezalaka ya mbebo mbote mususu santé esengo mususu ezalaka ya mbebo tolingana ekozala bien. Pasteur Jean-Paul Mayata abetaki seke ya likambo etali bacomédien prière nzambe atalisaka ye tomona biso ya misusu tomona yango loisir tomona yango bavanti mais lelo oyo message wana limité Ronger Baka apesaka message mpona bapaster lelo oyo tozomona yango te nzambe akolobela banani mpo message toyoka biso baser oyo toyoki topesaka baconfiance à 100% kota bapaster toyebake les seuls oyo apesaka vie oyo apesaka nyonso eza Jésus Christ de Nazareth yo moko oza capable ya kofukama na chambre oyebisi nzambe esalelanga mpa kosalela kaka paster te yango omoni ke bozopengwisa bapaster réputation basala nzambe ezobeba mpe baoyo bayaki na mission mabe baobebisa basaleli église na nzambe donc c'est pe ça on a ngana pesa moi merci question o ngala ngana tuna yo moko omituna ko msuna zape journaliste mabole karache tele motuna ngala ngana tuna yo kena tuni yo te mituna yango bi pesa pe réponse yo moko après to ko mana suka question ngala ngana tuna na tuni yo te na 100% masolo mboka za rabongo motuna ngala ngana tuna kena tuni yo te yo moko mituna yango bi pesa pe yo moko mituna yango ndenge toza na plateau boye biyano bebe mipesa yo moko question ngo eza pourquoi biso baartiste congolais tozokufa bapauvre tozokufa bapauvre pourquoi parce que un toza unité de deux tozopesa mosala na biso valeur te troisièmement tozoyeba oyo toza te quatre gouvernement epesa biso mokongo po toza na balobeli na biso te donc soki tozwi mosala na biso ya considération soki topesi yango bavaleur nango motu moko te auta libanda aya kosakana na mosala na biso mpe tokobengama biso bapauvre te dadi likambala akufi pauvre atiki bana na ndako ya kofutela ndeko na biso ululu akufi pauvre mama na biso mindondo atika famille pauvre nani donc nani bazala balikondi na kati ya bafamille na bango me baza lelo oyo wapi ve na biso de femme nueri même pourquoi bon moko ezate unité ezate toza union te donc soki tosimbami lokola eloko moko totelemeli culture na biso valeur wana tozwi yango
tout le monde qui tout à se retrouver si on comprend que et le qu'on a dans salle et pour te en plus n'a pas ça on va valeur nango n'a ko bénéficier mais ce qui nation on a valeur ti moi peut bénéficier et ça toujours voir misabatu mais biso moko toujours na critique il y a qu'on critiquer toujours donc tout prendre conscience et l'association on a tout arrangé et ça on a toujours na désordre vraiment sous voir arranger tout tout en bas comme des basé belé pas ça la penza moi sans oui surtout une moi na zo botama maman ça na c'est moi na botami kokota obota maboye mbalama baye kokotise na kati ya nini na kati ya buku ya ndako ya lupango et pourquoi pas biso pe artiste na okike partie presse à la télé pour avec masu basala ki tournoi ya kotala tala ba comédien les eka bateau ya bango clip na bango mais biso ba misusu tozala na kati ya NTPCT tu ba ki otala biso te donc to lukake to bungisa to za bomoko pour culture congolais et qui est le bosso. Tout le cas que tout on a, ils ont bien le lot aussi, mais tu dis que le droit d'auteur on a biso et zo pesama, mais ndenge mo bien. Donc c'est un peu ça. Vraiment merci kotala to maki moko ya bato boania moto boana na benga kaye kama ele président Bosco Mamba ou a levé ça très capital. Kotala pe ba apply na ba président na bango ndenge zo ba wana bino bato bana musala ngope kala bo fungola motema. Artiste c'est un superstar te ata o ya za la C ata o za ya klata suka ozala bien pour le loso bozo sambwa bisenga senga kotambola tambola pa basi ok pas moi sur la première dame ali boso ke ba maman nani bokomi ko toute ça passe ba bokomi ko fingisa bango na ba polémique mon stérile pour la bisenga senga ndeke no to kuna mena bo mo bosunga na bino pe ba artiste ngote un petit peu na bo mo pe ngena pe dadi kitambala ngo pete wala pe ko assister te metanga kufi bokie comme na ngop na bino bozo ba mbongo na ndeke no bo bana ko dia vraiment et là Bosco le des Afrique capital ce qui est ko sala malamu bon mais quand on revoir sous l'association na bino otala te ke ngala leki nani bo mikitisa o kitatina classe assez ba masumo zawana a peso ba ndima ote ozimela ba ro msusu ba koma ba msusu ndé nini bosangani bomoko pendeza la bomoko ya solo boluka bosala te élection boluka bosangana ba artiste bosepesaka biso bosekisaka biso bozana mpona kosekalité eza remède ya makasi mpona vie ya motu mais tala ndenge bozokufaka bapauvre bosenga bozonga boye eza soni vraiment kotala keno lelo dadi kitambala bambongo ebele ezobima bongo na bomoi na ye mosuku azwaki yango te pourquoi pas artiste asepela na mbongo wana ntango aza na bomoi tozalaka teke tokufi to na kozwaka bavaleur na bomoi mpe tokoki mpe kozwaka deja yango tosepela parce que artiste azomete kozwa mbongo na ye kovivre na art kovivre na mosala na ye ministère na biso ekite atoyebi te so existaka vraiment oyoka mpe barevoir ben cette fois-ci vraiment soki bakosala ke non après soki 5 ans après 10 ans bazwa pena baartiste nde batya wana na ministère wana nasengi pardon vraiment bozwa ata comédien moko bozwi ata musicien moko po akoye basusi ya bato akoye bapasi mais baoyo bazalaka kuna bali mpe kolongwa te bafandaka wana na ministère me bosalela biso mpe loko moko te tozoyeba te soki culture art yango ezalaka bafamille na bino ya bandeko na bino nini basilo yango kaka yango mfomonake bandela soki bakomata bazosika batia rien ne marche na kati ya mboka ongotoki na suka ya masolo na biso ya 100% masolo ya mboka na yambaki moko ya baartiste ya monene ya mboka na nga kolumba esali eleki mpe bien napesi mpe mbote ebele na président Blaise Mangindu Remango depuis Canada. En fait, c'est président Blaise Mangindu. Abi, boss des boss, président de tous les présidents, Blaise Mangindu depuis Canada. Merci beaucoup. Nandenge, Andima qui est une équipe, tout le monde est dans ce là. Na senti penza ke naza pe considérer kati na bino pe boza moko botika biso te bo soutenir biso na ba conseil na bino pour soutenir artiste zaka mbongo te mais spirituellement moralement physiquement c'est très important pour toyeba comment ya kobongisa lolenge na biso o bomona ke simbaka te bo pesa biso ba remarque bo pesa biso ba conseil donc luka tobomisa po toza bato babanyama te onyama nde azalaka pekisi place boye place opekisa tobambeli banga na monoko ya kozonga ne kaka wana donc tomeka mpe quelques dédicaces na baoyo yo merci mon papa d'amour que j'aime bien fondé KBA Fédé Mutua Kabaka sans intérêt merci beaucoup fondé KBA Fédé de la Basalamu papi Bouzi papa français na kati ya France wana vena mai na sepeli fort ndenge tozosololaka ke ezala bien petite sœur propre falon lokwene donc na kati ya Canada tala kaka abela basalamu na yo ozala mpenza bien makasi babi bato tu balinga kolata na kati ya France wana
kati ya France wana oluka mama Yves, donc Yves mode chez maman Yvette, chez maman Yvette donc ça kaka ezala bien ta 30 heures propre ya Patience Petro la fille à catalogue moi c'est Lengi donc numéro de contact on va contacter ngai pour la recrutement ezali ba acteur pe ba actrice pour balingi ko jouer boya formation eza to pe sa formation ya bien obengi ngai na plus 243 90 15 31 492 donc so obengi ngai na numéro wana ozunga mbala moko plus 243 90 15 31 492 hein? Donc banga suka to suki sana nani wala bi Fred Dantoya la fille à catalogue donc il a basalam etiki mbuku sune pour vaincre mon boss mutasala boswaye banani banda merci vraiment merci na bolingo monta lelo moi batubaya ba oyo baya yo yebi merci vraiment nana takaza SPLisa bela basalam na bino donc bo s'abonner na kata chaîne bo s'abonner na Remangol TV Remangol TV da chaîne na bino oyo ezo la bino émission boye beaucoup de moi ça va bien on se va bien Kati donc il faut ça là merci vraiment merci moni pena qui na bimisi pour vendre qui donc nzamba pambola vraiment pambola payo na disponibilité na yo merci nanzela ya caméra ezala qui mignon Titan Chimanga na nzela ya réalisation Judith Mangindo azalaki wana ye ndemu tazo réaliser émission Judith Mangindo ndemu ta réaliser émission oyo ainsi que toute l'équipe costaud ya Remangol TV mon boss Blaise Mangindo depuis Canada Judith Mangindo producteur ya mwana ya mwana ya Blaise Mangindo kolo yo bokomi na mwana ya Blaise Mangindo ya vraiment Bosco yeyo mwana yo papa social Blaise Mangindo télévision Remangol TV vraiment encore une fois merci nano esika bazwami papa na biso Blaise yeyo ba on so nga ka de na 4 club terrestre ba mbote belé ba biso belé torobosa na te ye moko maputu eli akenda maputu eli na vie pipe oza pe na poto wana pa ni te mbokani bobeta lelo mbokani chancelier Mbemba bino nyoso ba o baninga ka de ke ba o basola Jordi vous avez belé ba jouer na biso ba o pe ba obeta lelo ba jouer na biso vraiment so dozanga pona tina na bino koza pona biso ko soara na biso ana 100% na sola mboka so solo te solo yo pona na ba isa ko beta babi kukunyungu El Chanto de Kimbanteke donc babi vers petit makambo ya petit na ye donc wumela na yo ve tozara toujours kukunyungu El Chanto de Kimbanteke de la part de Massa na kuipi pongo donc etala kaka donc c'est pena na gagi moko to sala na kuipi aisa kuipi na zana posaka ya Bosco benga après yo tozala pesa kuiki yo ete na kiti oyo à 100% Remangol TV yana pesa avanda et Bosco là vraiment merci Massa na kimboma vraiment vous allez qui vraiment ebelé na liboso ya kotala biso na tête très quoi globe terrestre cadre de la sécurité dit merci na confession au petit sur na Remangol TV bon s'abonner massivement na Remangol TV bon jamais d'ici pour beaucoup de musana na biso ezali musana na biso ezali bino so botaka biso FM Yembe Mike Mukadi FM Yembe aussi abonisa tongo vimpi ozala poto aussi pe Eli Maputu ndepe na nga na bwaki na nga Eli Maputu mwana poto ya tongo askenda zonga zotonga asolola mutu moko correct vraiment tokutana mbala nsima kaka na émission na bino oyo so bosepeli mpo na nga na lobi bye. Chaîne préférée la Bino, Remangol TV. Il y a mon boss, respect à mon boss, Blaise Mangindo depuis Canada. Remangol TV, Remangol TV, Remangol.